Merci pour la présence de ton peuple. Voici, nous voulons écouter maintenant ta parole. Seigneur, parle-nous au travers de cette parole. Que la foi de tout chacun soit enracinée et de Dieu. Du début jusqu'à la fin de cette exhortation, que le seul nom de Jésus soit exalté au nom de Jésus. Nous t'avons prié, gloire, amen. Amen. Jean chapitre 15. Ensuite, selon Jean chapitre 15 à 8. Nous avons dans l'évangile selon Jean verset 15, chapitre 15, verset 1 à 8. Nous lisons dans le Jésus. Je suis le précepte. Nazali nzete ya vinu ya solo. Et mon père est le vigneron. Papa nanga zali kolo ya elaka. Tout sarment qui est à moi et qui ne porte pas de fruits, il les retranche. Bitape nyonso ekangami nanga kasi botaka mbuma te tata nanga akolongola yango. Et tout sarment qui porte du fruit et il mange afin qu'il porte encore plus de fruits. Bon bitape nyonso ekangami nanga vinu ya solo ekobota tata nanga kobongisa mbote na tilete ebanda kobota mbuma lisu ya kitoko penza bolega. Déjà vous êtes purs. Bino osi bopetolami. À cause de la parole que je vous ai annoncée. Na tina na lebo na sela kosakola na bino. Demeurez à moi et je demeurerai à vous. Comme le sarment ne peut de lui-même porter du fruit, s'il ne demeure attaché au sel. Ainsi, vous ne le pouvez non plus si vous ne demeurez pas en moi. Je suis le sel. Vous êtes les serments. Celui qui demeure en moi et à qui je demeure porte beaucoup de fruits. Car sans moi vous ne pouvez rien faire. Si quelqu'un ne demeure pas en moi, il est rejeté dehors. Comme les sarments et il sèche. Puis on ramasse les sarments. On les jette dans le feu. Et il brille. Si vous demeurez à moi et que mes paroles demeurent en vous, demandez tout ce que vous voudrez et cela vous sera accordé. Si vous portez beaucoup de fruits, c'est ainsi que mon Père sera glorifié et que vous serez mes disciples. Amen. Amen. Chapitre 15. Dans la France, Jésus-Christ est le vrai sceptre, est le véritable effet. Voilà. Et na linga lebete Yesu Kristo azali nzete ya vinu ya solo. Nzete ya vinu ya lokuta pezali. Nzete mususu sauvage eza na zamba, mais nzete musu rassemblable kwa nzete ya vinu. Mais yango pe nzete ya vinu te. Mais Yesu Kristo amilobete ngambe nzete ya vinu ya solo. Pe bino bozali bitape. Etape oyo ekangami na kati nanga. Pe botaka mbuma te. Tata nanga akokata yango.
pe akobwaka mo libanda tape oyo ebotaka te ebotaka mbuma te ezali kotalisa ba oyo lisusu kati na bango bolingo bomoi wana oyo utaka na kondima ya molende pe na bolingo ya Kristo lisusu te bato oyo babotaka mbuma te aza na église ozomona physique mandenge toye mais spirituel mana motema na ye eza bato mosusu baye église mais bomoi na bango ezakangami na nzambe te pe maloba na nzambe ezakangami kati na bango te pe kati na bango omona mbuma ya bondimi ezali te fruit de la foi ezaleli motindo ya moto penza oyo yandimeli nzambe abiki kati na nkolo eza komonana te Kristo alobi na ye te etape wana ekangami na nga mais kati na yango omona ebotaka mbuma te abi tata na nga donc nzambe ye nde azali mokolo elanga mokolo lingomba ezali tata nzambe ye nde Yesu Kristo aza ndeto ya vino ya solo nga na yo toza bitape ekangami kati na ye alors so tokangami kati na nkolo kolo alingi koloba na biso esengo ya nzambe tata mona ete toza kobota mbuma esengo ya moto soki aboti mwana mpe mwana ngo mpe azobota ezaka esengo okoya na libala soki ozobota te eza susi eza mpasi mingi oza mwasi moko eza valeur na miso ya bato amen me na miso na nzambe kozala valeur me eza susi ya mikolo botaka te esengo mama na yo amoni oza na libala obali mpe oza kobota oye mpe na libala babokeli bamona ozobota soki ozobota te ekopesa bango esengo te eza na lokumu te ndenge moko na miso na nzambe soki biso baoyo baza bitape ekangami na nzete vino Yesu Kristo soki kati na biso tobotaka mbuma te alors eza na ntina te nzambe aza mokolo elanga bakokamata etape wana eza na ntina te bakokata yango mpe bakobwaka yango libanda ya mibale bazolobela biso boye etape oyo ebotaka eza lokola nini ce serment le serment qui porte du fruit sont ceux qui ont ezali ba oyo bazali kati na bango na bomoi na tina ya bokondima na bango ya molende kati na Kristo bao babotaka mbuma c'est-à-dire ba Kristo maloba na nzambe eza kati na bango ata pasi ata mbongo ata minyoko ata makambo ya ndenge pasi kolekela bango baza na kondima moko ya molende ndenge komba église na bio la persévérance c'est-à-dire koka etingia na lingala mosusu kozala na piko molende c'est-à-dire molende kondima ya molende ekoko bundisama bakoko tonga ye ezala bandimi mingi na baeglise soko bafaire véhicule kaka sangaka mbe mpona ye abo église abo ekosambela eza bandimi mosusu soko kaka paster alobi liloba moko ya makasi peut-être na miso na bato aboyi mpe église akufi bien aimé makambo nyonso wana ekokoma na ya mpasi na ya bisengo tala maloba na Kristo alobaka na mwasi ya Cananéenne ke bile ya bana na bato ekoki na bana ya bambwa te bambwa elingi koloba nini bapagano balobi mbwa aliaka biloko bosoto na fulu alembolaka makila ya bato aliaka biloko ezali ya mbindo ozokanga malamu alors nzambe Yesu Kristo azokompare bato bazali libanda na Israel baki lokola bambwa yango lobaki na mwasi ya te bile ya bana na bato ebongi ekopesa na bana ya bambwa te mais yoka mwasi oyo soki ezali lelo na ntango lelo mongwande to minyata Moïse aloba noke alobi akati lelo alobi lelo ninga na bongo esikotika son église opesa moko okolebisa nga okolebisa pasteur okotika église mais yoka lingala oyo alobi makasi n'est-ce pas Yesu Kristo bile ya bana c'est-à-dire accompagner moto yango femme Cananéenne païenne wana lokola mbwa biloko ya bana ya bato nga opesa na bato napesa no mbwa yoka mwasi na zone sebete mokonzi ata bambwa baliaka kaka poussière bamiete to bakongulu ekwaka na mpenza na mokonzi Yesu atali boye ti kondima nde esepelisi abi mama esalama na yo lokola odi alleluya alleluya yoka kondima oyo eza komonisa moto oyo alingi kozala tache c'est-à-dire na pasi na bisengo balobeli lingala ya makasi batie na lokola mbwa balobi hiyo mokonzi ata naza mbwa kasi mbwa bikaka apele bamiete bamikwe ekweyaka na se na mokonzi mokonzi nde asepelaki na ye elingi koloba boya mitoko ndima la foi en français oyo eza kozwa mipepe makambo ya badéception makambo ebele libala ezoya noki te makambo tout ça nalobi na bino ntango biso tozoleka nango ntango yango ekoleka nango loba amen momba oyo tozoleka nango ekabola yo na bolingo na Kristo te elongolo na foi te biso kati na nkolo te
o eza suka molongo to na français fait du monde te bato mosusu babangi no bakovi oyo tout ça et fait du monde comme non yango nazoloba biso basali ya nzambe toza na erreur mingi na Kinshasa ou bien na Congo toza koteya te mateya kozonga na Yesu so toteyaka bato mateya kozonga na Yesu ndenge Yesu na suka molongo bandimi bakokamata makambo eza suka molongo te kasi mondimi akokamata te baevenema nyonso eza kokomela biso ezali kotalisa kobelema donc kolo Yesu atikali mosika te aya amen. Suka molongo soko tuzi matin mola pasteur na bino apesinga nzela toloba yango to mola kimusako ya fait du monde suka molongo eza lelo na lobité loba amen makambo tozo mo eza fait du monde pe yango ebimisa na kati na kondima te na premier culte na bakete nga papa na bino na leka na makamba ba daloba ngo lusu na bino na maleka na makamba ba déception loko mon papa mon gwanda moni passe na la persévérance bongo aketo batindi imitation ende na mosala na mon patron na ye nde batine likasi atiki motentere a kozonga batwana comité batu nyonso makumba olingi bando ye ayo tsa biso kaka est-ce que ça c'est déception te et vous avez sengo moto qui passe ndenge pa tsa comme la persévérance ndenge moko pas persévérant et puis ça passe bien aimé mignon ba passe kozanga kobota mosala makambo nyonso wana eza na mbongo eza mebe mais eza na tango eza koleka ekomela se côté loba amen eza na molo katel pe koleka kasi yango te ebimisa yo na kati na konema na kolo e détaché yo te na nzete ya bible ya solo loba amen po makambo eko kokausa nzete ya ngwana ma yo za nzete seigneur so comparé biso na bitapa nzete salinga no toza bitapa nzete ya za nzete ya bino na lingalo ya makasi ya makano babi ya za mobimbi trop en français c'est-à-dire nzete temi bébé no bitapa ezali biso toza bitapa Jésus Christ azali lokola trop to na lingalo mobimbi ya nzete oui non voilà pour tango batu nzete étape quand même na nzete na kati nango batu bayebi ya batu anatomie donc conscience botanique voilà absorbante to point musuba benga oni voilà yango ekozwa yango va koza ko nourrir nzete wa sève maya nzete epesa bomo na bitale pe na kasha bon sève na lobanza eza maloba na nzambe to ko pe Kristo loba amen kasoko motaza bomela kati nete akozwa bomo boni yango bandeko nanga nazana mingi ya kolekisa te eske nde toyaka na talaka bilonga bobo ya bato nayebi mitema bato te eske nde persévérance to molendo ozalaka nango ezalaka mpenza na kati na Kristo na bolingo na nkolo toyaka no mpona baproblème toyaka no peut-être kolukalika moko songolo peut-être mwana oya kiseki peut-être kobiki oyaka na biti mpona ntina malade mwana bamosusu soko mwana azoya na problème malade so malade ebiki ake na ye bamosusu soko abali okomona aki oyeba na kora oyeba lisu te mpona koyeba mwasa libala mwaiso nayeba te nako amen alors tokangama na nkolo makambo nyonso ekozanga te obi moso nde balobelaki lingana naenda kota na nini na Yesu takatelaki ngana na Yesu lobaki lokola nzambe nalobaki liloba makasi mais so lelo mokwanda alobi na yo ekozasa l'église mais lokola moto aza na bolingo ayebi ete moto aza nde bomoi nga poso naza nango soko kaka na néglige na kozwa eloko te il faut kaye abi awa na bible abi te sans moi vous ne pouvez rien faire sans Christ tokoki kosala eloko te ndeko na nga kolinga te ete bakata yo oza nzete ebranche tetapa nzete ya kokauka moto mosako ya physiquement mais spirituellement aza akokufa mpo ni misala na ye asalaka ya mingi ezala bapaster mingi mpe po bapa nzete akokauka atondisa église na bato ebele kozala na église ya monene mpe bato ebele eza synonyme te yo ozalaka trankolo ozokanga malamu mpe kozala église ya moke mpe bato moke eza synonyme te kotalisa ete ke bino bozala na nzambe te mpo eza na baninga basala na nzambe basembi bakisi bakomi na baloge makambo tusi na ville ya Kinshasa sur ça okuta témoignage mosusu balaki te pasteur moto ola na biki nzambe mosula eutai na mboka na bakani ya yabi okomona na mboka ya Kinshasa bandi basali ya nzambe baza sala naza na 15 pango babatelaka bazali koyakoti na motuna mpe lokolo fandela lelo oza na catégorie nini oza etape ya nzete ya kokauka oekufa to oza etape ya nzete oyo eza mobeso so oza nzete mobeso na kati ya nkolo kozongisa monoko ngai naza etape tiso tokotombola maboko mais nzambe mpe alinga mona mpe mbuma na yo bacaractère malamu nalobaki na ntongo na lelo na makambo nano mpo pasteur quand il prêche aloba baexpérience personnelle na makambo moko elekelanga leki après soki tozala mwana moko papa na biso mama na biso ateki lopongo na kinga pa
Mais naza na droit na porta ndako mo fona zombo ndafuta nda. Mais leke bakoma sa réunion ba konzanga na mbongo. So na ina zo lelo ya ko zo bolera na ngazo akati mbongo susu. Na kani motel. So ina sala tout ça. Mo comme suna fandi anga Moïse na katsane na zalaka kala. Petit fona zo lo mona sale lo ko mabe. Bon temps bon ça na pembe lo ba na tape na batsenga pembe na so de sepe do na sali pelo. Ezo senga moliere ya sali ni. Tant moliere ko ya bata la pasteur a sali ndekoni mabe mawele di kambalopa. Est-ce que eza la tina? Est-ce que peut ça le pomo? Nga Moïse mi ata semana ba pasteur kaka te ba pasteur to zara mili bato koto ya bato bazara semana biso, n'est-ce pas? Ce qu'on a sali mabe ba l'action na moliere, est-ce que na wa tele mal boyo kanga lisusu. Na komi lokola branche de te kaoki ata na kozwa bolim na kolo makambe koleka mais déjà beaucoup mona ngaka moite na bomi bino amen alors ezana basala nza mingi batika paso sana molende basa véhicule basa mapango basa makambe belé mais quand tu na kolo basa attaché te basa na vie ya bolingo ya kolote alléluia alors nzambe asunga biso soko tokomela kati na kolo tata ko bongisa biso tukobota lisumu mamala père bete la tamola senga likambo nini yo lingi tata nanga kopesa bino yango makamuso tozo senga tozo zwate to senga na mono kamite mana biso eza libana na kolo eza na libana na Christ te bien aimé likambo moko te ekabola biso na bolingo na Christ pour la lobi eloko nini koki kokabola na bolingo na kolo boye nzala bapasi bobolumbu covid confinement boni kozanga libala ya noki na koma kolia na kosenga ifona tanda loboko na Singapour na salatina lia eko kabolanga na kolo mo soki okomi ozo vivre nzamba solution na tamongo okomi na no parasite donc moto ça pour vivre on dépend des autres nous avons pas collection pour le bitam ko pambola yo azo formé yo pour tambo lobi ko pambola yo ba ba mo no te solo o ezali moto te nous avons mutasa likambo betela kaisu maboko makaya na lobaki dimanche elekite makambo ne soki kuiko ya po nzambe pe azotala bitema na biso atala konema biso alobi na Ancien Testament abi Moïse makambo nyonso wana ozomona ezanga nzambe muta kosala na kosala bana ya Israeli bongo mpona tala bitema na ba nzambe asepelaka na état d'âme ya l'état du cœur na biso alingi komona mitema na biso. Est-ce que moi je suis allé ngaka po na na mbongo tango na kozanga mbongo est-ce que ngaka bolinganga ba bolingo musuma bana musuma na ndali kola bomengo pe bozuye soko bobana zangi mbongo libale sanini yaki ya mo profit kasi nzambe alingi te biso to mela kati na ye soko to bomela kati na onyo soto zango senga bosanini akopesa biso yango no bana bala na bala te mena ngi te ozanga ko bala te ngaka na ko bakete tala makamoleka zo salaka na ya 4e mais yaza 6e mais tala makamba salanga nauka mokolana kende kaka boy mo ezate so ni go fara te abibi akena nafandika mwasi nafandika lobo na kinga boko na nafandika lobo na litambo Yesu ya Yesu nafandika na mipateli parce que soko na sumu na siliki nebite soko yo zaka insensible c'est ma kosala lisumu to kosala mbeba kosala na bagourage mengate soko na siliki to na sali kambo za malamu te c'est ma soko na vandi na koma kana sori pena na kubitu za poni na sali kambo bazo sata fi na ngo soko na koka kosala kambo to ba amen na vanda kambo na ba na otala mwasi ne ba pasi na otale kanye oh ma pasi na ke za ba so kaloku na zoka ndeka pesaka pona kubanga na kanza na kona kola kana yamo yamano grand frère biso mama ebe na mama wenda bete nga Abraham ayikokaki na na bongo la motema te ifataza mopakana pour mutu sasa funa bet na kutubunda amen esprit ne zongi lisunga bino soko na sali bona bomi ministère na bomi pata non amen na zongi la kakati na kolo mokolo mususu pona kosukisa na lolanga le na mission ngalolo na so bonde la nzamba lubinanga Moïse munyata pe na mwasi no rite basala bino makambanko ba emilia bino bolikana makambo ndenge nyusi ya passe mais loko ezo sepelisanga botika kakate est-ce que so kanga est-ce que moi je peux ko sepelisa yo est-ce que ko lendisa yo
basala bino olengana makambo ya badesema ya ndenge na ndenge mais loko nazokuta kati na bino botikaka ngate botikaka mpe kombo na ngate lokola bino botikaka ngate mpe botikaka kombo na ngate nga mpe na kosundola bino te na kotika na bino te nabengi bino bozali baongo na nzambe aleki likolo bino boza balingami na nzambe nzambe aloba na nga mokona batributio makambo ebele navandi yengami nzambe eske nga nakobenga molingami na nzambe o nzambe azwa lokumu mingi ya kolobeza te simba makambo oyo biso toza babranche ya nzete ya vino bino baye lopoto babranche baseulement azali babranche Yesu Kristo azali nzete ya vino na kati ya Yesu biloko nyonso bomengo mabale nyonso me tokozwa yango epai na ye kaka soki tokangami ne mpe maloba ezovanda kati na ya mbebo te kasi na bomoi na biso mpe bizali na biso ekoma conformement na liloba na ye alleluya kongo tozosambela mingi mais Congo mingi obéissance à liloba na nzambe eza te eza lokola makambo apesi biso makambo apesi mpona makambo etali sante na biso mingi tozolata bakashe ne te mingi topesa na mbote mingi baopesa na bango makambo na bango nde balingi toyoki mekanza eza mpe na bandimi mingi makambo oyo eza te bien aimé merci tosuki awa suka toli po bokoki kosimbaka ete tokanga tomela kati na nkolo mpe tokangama na ye amen